Nous bénissons ton Saint-Nom, le Dieu de paix, le Dieu d'amour, le Seigneur de Seigneurs, le Tout-Puissant. C'est lui qui dit un mot, la chose arrive, tu changes les temps, les circonstances. Seigneur Jésus, tu es l'unique Dieu et le véritable. Nous nous plions devant toi, l'adorable et l'admirable. Nous venons te dire merci pour le souffle de vie, l'être, le mouvement, la respiration. Éternel, nous comptons sur toi parce que nous savons que notre vie est entre tes mains. Si nous sommes ce que nous sommes, si nous existons, c'est par ta grâce. Oh Dieu Saint, que la gloire, l'honneur te reviennent à perpétuité. Toi qui créas le ciel et la terre par ta parole, et tu établis l'homme sur la terre afin d'y régner par ta parole. Seigneur, merci parce que tu es l'unique qui a le pouvoir de redresser ce qui a été courbé. Que ton nom soit béni. Nous comptons sur toi, Éternel des armées, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Tout bête Nicolas Christo Maboko. Il est le roi des rois. Alléluia. Nzambe apambola. Bolingami tozali bapambola minatongo na poko na lelo. Po ete mopamboli nde tata na biso. Mokeli kolo pe na se nde mozalisi na biso. Yenda akeli biso asali tozala. Yenda aza kobatela biso. Uta tobotama. Tokokoba te kokoba ba mosusu kati na biso. Na bakata pe matambo mokolo moko te. Kozala bato mosusu baza bomoi lelo. Mais asi a expérimentant oyo eloko babengi kokata pema. C'est-à-dire ça kota na koma pe mekatani amiyebi lisusu te pe sima baye koyebisa ye tala ozalaki boye tala yo ye yokomi su boye. Alors kobika kopema ntango inso en tout cas ezali ngolu na nzambe nzambe nde aza kosala tobika bongo lokola aza kosala tobika lelo atangi biso kati na basantu toza ya ye toza babulisami te po na malamu makambo malamu ndenge kitoko biso tosaleki kasi bolingo ngoluma na ye esala ete biso tobeteli baku malamu ya kokutana na ye tokóma bana na nzambe tobenga bango ya ye tala privilège toza na yango yango wana biblia elobi kozala mwana nzambe ezali ngolu na nzambe mpe esengo na nkolo esengo na molimo santo eza te po ete tomoni mikolo malamu te po ete tozwi oyo tozali koluka to mpe po ete tolie tolati malamu kasi ezali po toyebi ete ata lelo soki tokufi tokokufa te tokozala elongo na nkolo yesu kristo. C'est ça l'espérance ya biso kozala bana na nzambe. Alleluya. Bomoi na biso eza bomoi oyo eza kaka ya makambo komonana te. Soki bomoi oyo makambo komonana na mokili oyo elongwe biso tokolongwa te tokovanda esika moko na nkolo yesu kristo. Pamba te alobi likolo na se ekoleka liloba na ngai ekotika libela na libela. Biso oza kati na liloba na nzambe toza bato na esengo. C'est pourquoi tozali kokoba kozala na elikia wana kozala na état d'esprit wana. Sola mokristo eza état d'esprit eza eloko moko oyo ekabwe na biso te eza biso mobimba. C'est pourquoi tozali na kati na biso na mitema na biso na toza koloba yango kobanza yango na makanisi na biso ete tozali bana na nzambe tozali ya nzambe tozali bana ya le roi de roi. C'est pourquoi Bible elobi tolinga nzambe na makanisi na biso nyonso na motema na biso mobimba pe na molema na biso pe nzoto na biso mobimba et tout notre être. Tango tolingi nzambe boye tokososola ete toza ya ye pe toza kosala eloko moko na nzambe. Kolo Yesu Kristo alobi moi et le Père nous sommes un. Pa lingi biso na ye tozala eloko moko. Alléluia. Gloire au Seigneur. Molingami bakotanga ya biso verset na biso mais toko yoka tokotalema mpona koyoka litangi ndeko azwi akotanga toza na molili mpenza. Nous allons lire le livre d'Ésaïe chapitre 51 à partir du 14e verset. Nous lisons au nom de Christ Jésus. Bientôt celui qui est courbé sous les fers sera délivré. Kala te moto agumbami na se na libende akosembwama. Il ne mourra pas dans la fosse. Akokufa te na libulu.
et son pain ne lui manquera pas. Pe kwanga na ye kozanga ye te. Amen. Amen. Nzambe pambola biso. Amen. Tovandi na kombo na Yesu Kristo. Molingami tika toloba likambo moke ezomonana lokola moke meza munene penza po liteya oyo tozali koteya lelo tokoka kosisa yango lelo te. Tozali koka kobimisa ndambu po ekoka kosunga biso toali bana na Nzambe oyo tokosala mobembo tozwami bongo lokola na Ejipito liboso na mwana na mpate oyo ya mobu moko oyo azangi litono oyo aza na defo te oyo aponami babateli ye mikolo mine bakotalatala ye mpo bayebe ete eske aza na defo to te. Batali bo bakuti ni rite ni defo ni rien de semblable eza te. Babi ye nde abongi mpo na délivrance na yo. Alleluya. Ye mwana mpate oyo nde tokolia moto na moto epai azali babi tokolia yango ndaku mobimba. Alleluya. Ndaku mobimba tozolia babi soki ndaku bamoni ete baza moke voisin akoki mpe kokota. Alleluya. Yingi koloba kaka ete Nzambe afungolaki lobiko meme mpona bato ya bikolo mosusu meme mpona Ejipito. Alleluya. Nde baEjipito mosusu mpe bakotaki baye kolia mwana mpato bazali kolia babomaki ye na biloko na ye nyonso ya kati esengaki nyonso ebeba te nyonso yaki motuya na mati ya bololo mpe bakolia na matiti ya bololo. Alleluya. baza kolia ye lokola bato bakangi mokaba batelemi babato na maboko balati sapatu batelemi baza koseprepare mpona mobembo cetadire mpona délivrance na bango. Ndeko na ndeko oyo avandaki liboso na mesa akolia mosuni ozalaki liboso na ye oyo aliaki litoya yoki elengi na yango oyo aliaki lokola yoki elengi na yango oyo aliaki motema yoki elengi na yango ndambu parce que mutu akoki kosisa yango ye moko te. Alléluia. Oh, il est le merveilleux. C'est pourquoi moni révélation nde toza koteya bonde kozala attentif mpo eza likambo mosusu okoyaka mpo na yo eza parti oyo olongoli. Zala attentif Nzambe apambola yo. Balobi kala mingi te oyo egumbamaki ekosembwama. Ntango toza kozonga na Ecclésiaste chapitre 1er je crois balobi oyo egumbami ekoki su kosembwama te. Mais soki okeka na Ecclésiaste chapitre 7 je le crois balobi oyo Nzambe agumbi ekoki kosembwama te. Yoka makambo oyo sadi eza na mosusu egumbami batangi moto agumbi yango te babi oyo egumbama bakoki kosembola yango te. Ndeko na ngai eza na bato mosusu bagumba bomo ya baninga mpo aza tata na ye mama na ye noko na ye tata mwasi na ye alakeli ye mabe abi okomona bolamu te na bomo oyo agumbi moninga bomo ya moninga egumbami babi mpe ekoki kosembwama te. Po tomoni batu nasololaki na mama abotinga aza koyebisanga ndenge nini mutu tel alakelaki mutu tel mabe mpe mutu wana moni bamakambo wana epele na bomoi na ye mpona wana akufi te eza basungi akangolami me bamosusu bakenda bongo bakufa mpo balakela ye mabe na mutu moko ya famille. Bato ntango mosusu tolingaka todépendre na bango. La loi des moindres efforts eputaka te. Ozo kolinga kosala effort na yo te mais ozo compte mingi epai ya mutu yango Nzambe abialakela mabe mutu aza kotelikela epai na moto. Okokomprendre ke mutu wana alakelaki moninga mabe mpo ete mutu aza kotelika na ye epai na ye. Il pensait que tata mwasi aza malamu mpo na ngai. Il pensait que noko aza nyonso mpo na ngai. Oyo otelikela mokeli oyo apambolama suka te Yesu Kristo Nzambe. Balobi na Ecclésiaste babi oyo Nzambe agumbi mutu akoki kogumba yango akoki kosembola yango te. Mene koyebi soki na pso balobi
oyo nyonso egumbami Yahweh akosembola yango. Amen. Nini oyo ndeko kolela. Oh mon Dieu. Babi oyo nyonso egumbama Nzambe akosembola yango. Ezala o batu bagumbi, ezala o ye moko Nzambe agumbi, ye moko akosembola yango. Akosembola yango. Po aza Nzambe. Mutu moko apesa mitindo te. Aza Nzambe. Soki ayoki posa ya kosepelisa yo, akosepelisa yo. Alléluia. C'est pourquoi bomolaki ye Nzambe liloba oyo elataki nzoto. Aye akoti na tempelo, akuti mama oyo agumbama pendant 36 ans. Bomoi na ye nyonso ekokenda kosila kati na lien. C'est-à-dire bango bayebaki te, bango bayebikaki eza bokono ekomisa eboye. Baminganga basala bakokate nda atika ndengo wana babikisaka bomoi na ye, mais pourvu katikala ya kogumbama. Bien mena ebisio, bayebiso te ke sepela na condition moko ya mabe pourvu kobika ovivaka. Non! Oh egumbama ekosembwama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh! Kolo yesu akoti mokolo na sabata. Aye asali akoki kosala. Atali mopanzi amoni mamo ya gumbama. Yesu Kristo atali ye malamu. Abengi abe aza mwana na balayama. Aza mwana mwasi na balayama. Na biso malobo totangi na Esaïe, eza ko s'adresser na un peuple de Dieu. Eza ko s'adresser à un serviteur de Dieu. Eza ko s'adresser na muto apambola mais o Nzamba abengi, o Nzamba zo reconnaître que mwana ye. Amen. Malgré mabe na ye, Nzamba ye po akangola ye. La Bible dit nous bronchons de plusieurs manières. Esaïe lobi 7 fois je tombe, le Seigneur me relève. Amen. Nzamba tika ba oya yete. Soki osondimela ye lokwa moko mobikisi na yo, tu vaux le sang de Jésus-Christ. Bon moi il a raison valoir ma cœur de Jésus-Christ. Bible lobi nous ne sommes pas sauvés par les choses périssables de l'or, de l'argent, des choses périssables, mais nous sommes sauvés par le sang précieux du Seigneur Jésus-Christ. Donc moi j'écoute les sons de Jésus. Moutoko ko somba bomo ina yo te frère ma soeur. Poto oya sa sikola yo, oya racheta yo, asa somba, aputa nyongo na yo. Moutoko ko jwa bomo ina oli susute. Moutoko ki susute, akofuta boni pe na kolo Yesu. Pozo yo akofuta boni. Moutoko ilo ko futa te po so bomo ina yo. C'est pourquoi oza ya kokangolama. Kokangola meza pona yo. Amen. Et voilà. Voilà. Babi Nsambe. Yesu Christ tango aye alati nzoto. À côté de temple on a tala 36 ans, ça suffit. De l'eau likamone aussi là. Abengi alobi telema. Abo oyo. Mwana ya Abraham. Abisie na Sarah. Pour se rappeler, hein, donc dans le chapitre de Tanaki Tokene, il y a le premier verset. Parce que la bande est Abraham, na Sarah. C'est-à-dire, nous avons dit biso, ba oyaye, ba na libota ya Juda, biso, ba oyaye Juda spirituel, ba oyaye Israël spirituel. Aye pour attendre la biso. Autant d'années de souffrance, ça suffit. Amen. Autant d'années à côté pas. Yako luka, maintenant ça suffit. Maintenant il s'engage tout dans buka. Et ça m'a pambolu musuto pambola, toloba, et les gamou tel il fait ça là-bas, tel il fait ça là-bas. C'est le moment de recevoir ces bénédictions. Et Bible lobby, collège qui sa ebisio, a ebisa lobby, c'est moi maman, c'est moi. Mais il a dit que les problèmes de plusieurs jours peuvent trouver sa solution en une seconde avec le Seigneur Jésus-Christ. Si tu crois. Amen. Si que tu as le problème, tu ici là. Amen. Si que tu as le malade, tu ici là. Si que tu as complication la vie, ici là. Si
ete nzambe asimba bomoi na yo asembola yo in Jesus mighty name. Molingami Yesu Kristo alembi te atambola kota kati na nini na tempelo abandi koteya akotisi na synagogue mosusu kuna mpe atali boye amoni un fils d'Abraham oyo wana ezalaki fille d'Abraham. Alléluia. Oyo sikoyo fils d'Abraham ye loboko na ye egumbama ekauka, loboko egumbama ekauka. Kolo Yesu atali abi me oyo mpe aza mwana ya Abraham oyo azonyoka wa boye lelo eza mokolo na saba na kobikisa ye. Abengi alobi monsieur étends ta main et l'homme a étendu sa main. Bien-aimé dans le Seigneur, quand on parle de la main ou du bras, baza kolobela na oyo etali activité précieuse ya moto. Balobi l'activité précieuse ya moto eliberaka ye ezali son trésor. Le trésor précieux de l'homme c'est son activité. Yango nde eza kolibere pour dépendre na mutu te. Yango ezo libéré pour dépendre na no côté tata mwasi te. Yango ezo libéré pour dépendre na moto te. Ozala yo moko indépendant. Mais sur le boko na gumbami, sur l'activité eza kogumbama, tu ne vas pas prospérer. Voilà pourquoi la lobby, oh nous allons quoi activité musala na yo, besoin, tout ce qui fait tes études et c'est moi la comme na Yesu Kristo. Parce que ezaka nkolo Yesu Kristo eza capable ya kosembola oyo egumbama. Et tant que sembola yango il te délivre. Il te délivre. Amen. Quand il s'agit par exemple ya loboko lo musala na yo, soki nzamba asemboli yango akangoli yo na bobola, akangoli yo na pasi, akangoli yo na bisenga senga, akangoli yo na koyima ima, akangoli yo na kodépendre pe na moto. Nzamba pambola. Molinga bikati na nkolo. Nkolo Yesu ndaza kosembola biso. Tant tozongi epai na Balayama wana, baye koyebisa ye balobi ya Balayama, ndeko na yo Lot bakangi ye. Ndeko na yo Lot na ye, na mwasi na bana, na biloko na basali, bakei ake boumu. Abraham azongi aponi kaka baoyo ya ndako basali oyo ya ndako asangisi bango abinkolo tolanda kola bilanda alandi abundi au nom de El Elyon le Dieu très haut Nzambe ya nguya nyonso atamboli na Abraham na bitumba. Abraham azalaki une famille na ye na basali na ye mazobundisa des nations, des rois. Babi 5 rois basanganaki pour la kobundisa 4 rois balongi bango. C'est-à-dire 5 rois ezaki roi Kedorlaomer, roi ya Gojim, Judéar et les autres basangani pour la kobundisa roi ya Béla, roi ya Sodome, Gomorre na ba mususu wana. Loko ba Kedorlaomer bazaki makasi balongi nde bakangi bango na boumbu. Bazui à Lot, mwasi bana basali biloko bibwele nyonso ke boumbu. Il y a des gens qui sont bénis, qui ont des affaires matériellement. Baza garni. Nzamba bongisa avenir na bango bomo na bango bazala na bozui. Mais bazo bika na ngona boumbu. Bazo mimona que nous avons ceci, mais bazo jouir na ngona ndenge sengeli. La jouissance. Ozana lopango, ozo jouir nango malamu te. Ozana motuka ekufi alelo ekufi lobi, osomba peso osomba nini, ozo jouir nango te. La jouissance. Alléluia. Amen. J'avais une voiture de triste mémoire. De triste mémoire. Na jouir nango mingi te. Alléluia. Amen. Mais bato bazo jouir nango ba chauffeur on a bandé kozwa. Bango nde bazo jouir nango. Akozwa yango akei, atamboli ndenga lingi, asali taxi, amemi bana na ye akotika bango na école. Ngai ni bana nga bakenda na makolo. Alléluia. On a vu des choses.
bana nga bakenda classe na makolo mais chauffeur yakenda kotika bale na classe. Chauffeur asali déménagement azwi mutuka voiture Nissan Nissan Primera azwi Nissan eza moke ateba biloko atopusi batango biloko na likolo apesa biloko ya nini asali déménagement na voiture papa. Ah mokoto kendaki na mwa berti po toke retire mutuka parce que tobanda ozala baversement tokokuta yebisa biso makambo wana simplement calmement bon nasaki déménagement mutuka esundai nga na déménagement nazokitika bana na classe omoi nazomonana te lisela ngai nde mutu piese bebi natusaki bato nazalaki boyo ngai nde mutu nazobimisa bambongo. Non, je n'ai pas eu une bonne jouissance ya mutuka wana nasepelaki nango te mingi te de quelques rares de fois ezokoketika biso na église de part et d'autre mais jouissance mpenza nde moto asepelaka na eloko emonanaki te. Je n'ai pas compris mais nzambe ye moko ayebi pourquoi n'avait pas voulu najuire nango malamu. bien mene ekoyebisa yo ekozala tu es comblé oza même na bozio nzambe apesaki yo mais po c'est comme un matériel po ese matérialisé monguna azobundisa yango. Ozokende ozosouffrir mais en principe tu ne devais pas souffrir. Oza na biloko nzambe apesa yo. Bible lobi je m'étonne, ça c'est la sagesse de Salomon. Abi azokamwa nzambe azokamwa lobi mais comment je regarde nazomona bana ya baroi bapresse bazotambola na makolo mais les enfants des esclaves bazotambola na bambunda. Abi c'est incroyable, ça ne peut pas se faire comme ça. Nabi oza mwana ya roi. Amen. Nabi oza mwana ya roi. Amen. Nabi oza mwana ya roi. Amen. Bina bibo moye ya moto za mukusi za lokola ebandeli ya loboko tisuka na yango la main. Omoni main pa ebandi awa place bras ezali awa. Tina suka ya songa ya misapi ya manzaka babibo moye ya moto ya wana. Eza muke plein d'agitation. Mais ceux qui n'ont pas soumis au jouir, c'est un don de Dieu. C'est un don de Dieu. Alléluia. C'est un don de Dieu. Même les bara, Zambabi, Biberbi, ceux qui n'ont pas soumis au Zumuasi, il y a Kibolenge na yo, au Sepeli na ye, au jouir. Que jouissance et sali penza c'est que ça donne en Zambé parce que ba mususu ba kutani na moi si toi écouter la mobile jouissance et zate c'est l'ennemi qui a fait ça, ce n'est pas Dieu. C'est pour moi ba mususu so moi muninga bonisi mariage na kitoko na ça la fête kitoko avec pompe et habillé yo ka signon so la nini biso ko ba to kota to linga to bima ba ko ba faire ko kota oya tu veux on va ndenge ça. Ezalaka bien. Alléluia. Amen. Ezalaka bien. Nzamba sala yongolu. C'est pourquoi il a dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est pourquoi il a dit il n'est pas bon parce qu'il est bon. Hein? Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Il n'est pas bon. Hein? Pour être à la bon. Bon, ils ont ébandeli à bonheur. Pour être à la bon, c'est que vos amis balé. Tatina Nkolo. Zamba Pambola. Moringa mi Katina Nkolo. Moutako Sayote. Que l'Iba les a mabé. L'Iba les a dit. Mais là, il faut que tu sois enseigné. Alléluia. Il faut que tu sois enseigné. Côté Yama. Bien-aimé dans les seigneurs, balobi nzambe nde aza na makoki ya kosembola oyo ekumbamaki. Tolobi yango biso bana nzambe bana ya balama tokosembwama parce que nzambe aza elongo na biso. Abraham asambeli mpona Lot avant mpe akei kobunda. Bible elobi abundisi baarmée alongi bango a récupéré Lot bana mwasi basali
na biloko nyonso bazongi. Alléluia. Ça c'est une délivrance. Comment va prier monsieur tout ça là? Et Seigneur kaka tout ça pour la délivrance à bisoté, mais pour la délivrance à ma frère, ma soeur, mon chouchou. Et Seigneur tout ça là, fils to bunda pour la délivrance à ma famille à biso. Bituma mususu eza na ba famille. Soto bondeli pour la famille, bango bato bazaki soit ko ça n'importe quoi ou bien ko loka ou bien ko bundisa, so bango ba biki bitumane kwei. Alléluia. C'est pourquoi vous êtes égoïste té, vous avez pas monté en ma bête, même ma voisin. Tu pries pour les voisins. Quand vous voisin na yo na lopango pa yo kota, pour qu'il ne qui a lelo etika kala la famille té. Au côté na lopango yo zali, au côté na avenue na quartier yo zali, bonde la pour la moto zo mona ke bato zo suspecter. Bonde la pota mususu yenda kanga batebele na quartier. Ko bongo mana ye za délivrance ya batebele. Et Abraham l'a fait avec l'autre amour le boko na Nzambe. Bible lobi kozonga na Abraham akutani na Melkisedek. Akutani na Melkisedek. Babi Melkisedek ayaki liboso na ye na lipa. Ayaki liboso na ye na vigno. Voilà na kiti na troisième partie à verset. Au première partie à verset bisi biso que oye gumba makika mingi te ko sembwama. Deuxième partie bisi biso te okokwaya na libulu te. Troisième partie bisi biso lipa na yo kozanga yo te. Nengela lobelo moke pona lipa. Melkisedek aza mutu ya liboso. Parce que nous sommes en Genèse. Ouais, elle a lipa liboso na Abraham. Abraham mondimi. Parce que depuis tout ce temps, il n'y avait pas un homme qualifié comme mondimi. Un croyant. Croyant à un Dieu vrai, véritable. Croyant à un Dieu du ciel, maître du ciel et de la terre. Croyant à un Dieu puissant, le maître de maîtres. C'est lui le Dieu très haut, elle et Léon. Néo Abraham akutanaki na ye, il a pris la forme humaine. Babenge Melkisedek, qui n'a ni père, ni mère, ni généalogie, ni commencement de vie, ni fin de vie. Et il est devenu comme un fils de l'homme. Or, le fils de l'homme, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Et c'est lui, Abraham, akutani na ye azosepela. C'est pourquoi ils ont été bayus d'avis. Mokolo Abraham, ezwaka koluka mokolo na nga akutani na nga asepelaki. Bino yebi ngai te. Et Abraham akutani na Melkisedek. Melkisedek a dit Abraham, pambolama. Bible dit c'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Abi Melkisedek, Abraham pambolama. Pambolama na kombo ya Nzambe oyo ya très haut el elio oyo oza mosali. Ngai ye lokola souverain sacrificateur. Et lokola sacrificateur. Aïe. Au sacrificateur, quand on parle de sacrificateur, on voit le sacerdoce. Or, quand on voit les sacerdoces, on voit un sacrificateur. Or, quand on parle d'un sacrificateur, on voit ce qu'il a à sacrifier. Tout sacrificateur avait quelque chose à sacrifier. Donc, Melkisedek avait quelque chose à sacrifier. Ce qui n'a sacrifié, la sacerdoce, c'est Aaron. Qui n'a moins empaté. La sacerdoce, c'est Melkisedek. Ayaki déjà na ba signe ya sacrifice. Oyo ezaki kati na nkolo Yesu Kristo, tango Yesu Kristo azako kufa, ayebisi bango alobi na pesi biso nzoto, na pesi bino nzoto na ngai. Po alaka bango tango nyonso na kopesa bino nzoto na ngai lokwa lipa. Na kopesa bino lipa eza nzoto na ngai. Siko wana avant kufa ayebisa bango na pesi bino lipa oyo zwa buka yango lia eza nzoto na ngai. Mpe vinyo oyo mela eza makila na ngai. Alléluia. C'est ça les éléments du sacrifice de Melkisedek aïe. Il n'y a que Jésus qui a apporté le vin et le pain. Et le Melkisedek là, c'est lui Jésus. Pour y avoir que Jésus, généalogie, il s'appelle la parole de Dieu. Amen. Et si tu crois comme ça, tu es sauvé. Donc, l'Imaratopik par la révélation de la parole. Sinon, tu as le papa na ye, oh maman na ye, etc. etc. Alléluia. Amen. Voilà. Donc, pour la connaître, il faut te respecter tant. Pour la connaître, Abraham
azaki muto aliaki lipa. C'est pourquoi biso toza koloba église eza pain quotidien parce que toliaka lipa ya liboso toliaka eza nzoto na nkolo Yesu Kristo. Nzoto na nkolo Yesu Kristo eza la parole de Dieu. Attention tolie sainte saine comme nzoto na nkolo Yesu Kristo, mais la parole que nous mangeons chaque jour ici eza nzoto na Yesu Kristo, le pain quotidien. Alléluia. Et quand na lipa wana yango moni Yesu Kristo alobaki muto obikaka na kwanga te, mais na maloba nyonso na kobima moloko na nzambe. Toza na lipa, toza na besoin ya lipa ya nzoto, eza ba besoin na biso nyonso. Et tant nzambe aza kosembola yo, yebaka ke okozanga lipa te, okozangela mbate. Bible lobi si nous avons des vêtements et de la nourriture, cela nous suffit. Donc nzambe akopambola yo po ano toza kosilisa tosisa en bonté, avec succès, avec tout en beauté plutôt. Donc ano toza kokota succès, réussite et exploit. Tokozanga kolia te kolala te, pepa kolala te, tokozanga te parce que nzambe azosembola biso. Et pour la kosilisa na ngo yebisa yo, peut-être les autres pourront compléter que okokwea na libulu te parce que monguna eza wana pona kotimwa libulu poyo kwea. Bible lobi c'est lui qui roule une pierre et libanga. Or rouler libanga esa nini ekozongela ye pe waza kotimwa libulu force ye moko akokwea na libulu na ye. Tikete bandoki batimolaki libulu po kufa na bakwea na mabulu na bango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mutu akokufa te na pain quotidien, mutu akokufa te na mafamille na biso, mutu moko te akokwea na libulu oyo akotumwa libulu mpo na biso akokwea na libulu na ye au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. On a aussi ça pour kondimisa biso ete yango ekosalema ata soki tozaki deja na kati na libulu tokobima. O Bible lobi batimolelaki ye libulu mpo bamonaki ete asengelaki abika te mpo aza kokumisa kogumbamela nzambe ya lola. Mpe ya libulu oyo ezalaki pamba te parce que je n'ai pas eu le temps kolobela biso likolo oyo etali force parce que na baforce force eza prison. Alléluia. Donc tozoyebisa biso likambo ya kogumbama c'est la prison, c'est-à-dire prison ya bandoki. Poza bato mosusu baza baprison bakanga ye basinga baboka ye na zamba. Nous avons délivré des gens comme ça. Mosusu bakanga ye meme batie na se na mai, bamosusu baboka ye mpenza libulu na kati na mabulu na baforce wana. Ezalaki so bakangi ye brigand baza place kotia ete baboki ye na libulu wana banyoka bakoza wana na libulu wana babiloko nyonso mabe. Soki moyo obima eza te, soki bamoki bakobimisa yango baboki ye losinga obimi. Mais sinon, on a condamné à mort. On lit à terre, on s'en unité, on bimate. Parce qu'on voit la libulu. Nous moni bango na époque wana, na ba roi wana na Babylone, bazali na libulu mais ba enkosi. Alléluia. C'est dit tant parce qu'on voit wana mitema bango za okitake muto brigand au tolongoli mabe na ya kei akolia maloko bile ya nyoko ya nani ya lion. Nde bazwaki Daniel basai nini babwaki na libulu. Eza na libulu ya moto oya ba Meshak, eza na libulu ya balio bakosi oya Daniel. Mena biso lokola bazaki bana na nzambe confirmé, basali na nzambe confirmé, lokola bazaki kobanga nzambe, lokola balikaki na oya lazili kolona nyonso, lokola balikaki na moto kokolia ba moto mosusu, lokola balikaki na nkosi kokolia ba nkosi mosusu, lokola balikaki na oya eza puissance. Et donc voilà, bakokaki kotela bango mapete, babwakaki ye na libulu mpe babimisaki ye. Oki oyo yo ezalaki na libulu ebimba au nom de Jésus.